gloire soki yo te kolo ki d'autre ya wenzambe ezala na mbula ete totia video bien aimé oyo touti na koloba na moment oyo bien aimé nazo invité yo moto partout là où tu es bien aimé partout wapi bisika ezwami naza na posa ngai na yo natambolaka mingi na makolo bien aimé natambolaka mingi bazokindika nga na bangomba ezala na mbula na kondima kosalela nzambe ezala mpo eza makasi na kondima ezala na lie te nasalelaka nzambe me ntango mosusu yo mwa bakondisio eza malamu mpo na nini ozosala fiere na kosalela nzambe mpo na nini ozosala fiere ngai nzambe naza na kondima oza na makolo me makolo na yo mpo etambola eya na eglise ifo bato bayaka kosala apostola mpo oya na eglise na kati ya eglise ntango oye lokola patron moko boye o nzambe azalaka na bapatro te patro eza kaka ye bakoyebisa obeta maboko yo ozoko okobeta maboko te me adefo nga nazo raisonne nakobeta maboko na ntango oyo yango moni nandimela kosalela nzambe nakamwaka yo oza na maboko oza na makolo bata mosu émotion moko emataka nga ya kokumisa nzambe kosa na banda kobeta ata bashiti mpona kotombola nzambe me mwana beta yango eza te kosa na beta maboko o yesu azwa lokumu me moya kobeta maboko nazo raisonne nakobeta maboko moya kobeta maboko eza te bien aimé yo ozokanisa ete citation oyo ozokutana nango netika yango nde esukisi mokili yana bato basufrir koleka yo nga nasalela nzambe na bakondisio eza ya pasi ta mosu yo mpe mutuka ezali ta mosu yo mwa bamoyen ezali me nga naza bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé soki tolandi vidéo oyo, bien-aimé nde bisika toko comprendre que nzambe aza malamu, bisika toko comprendre que nzambe aza bolingo, bisika toko comprendre que ngai na yo ebongi tosala nzambe. Bien-aimé landa vidéo malamu songo na moto azoloba kaza makolo te, ana maboko te, me ya kokamwa akana posa betela nzambe maboko me maboko eza te akana posa betela nzambe maboko ya te akana posa tambola asala mpe lokwa bato nyonso bien-aimé mazozwa chance wana te azalaka na posa demere lokwa moto nyonso ndenge ademeraka me ezopesamela ye te bien-aimé sikoa combien plus fort ngai na yo bato toza na makolo bato toza na maboko bato toza na tout bien-aimé tozokoka te bien-aimé kobetela atako nzambe maboko tozokoka te koyembela ata nzambe tozokoka te kosala oyo ezali œuvre nzambe tosuivi na biso tokabi na maloyenge tosuivi na biso tobebisi na busoto na mbindo tosuivi na biso tosali oyo esengeli tosala bien-aimé ce n'est pas le temps. Ce n'est pas le temps, bien-aimé. Nous sommes interpellés comme Shinde comme Bali. Zongisa nanu makanisi no liboso nzambe. Omitala nanu oyo zali. Omitala nanu vie na yo lolenge zokende. Omitala nanu bomo na yo lolenge okende bien-aimé dans le Seigneur. Lelo yo zomona ke kolata yango nde nyonso. Lelo zomona ke oui olata bien, olia bien, mituka cher, nyonso tu ya nini bien-aimé. Yango nde lokumu mpo na yo nange nayebi soki nyonso wana eza pamba
nyonso wana eza pamba ya motu eza kozala na nzambe ya motu eza kozala na nzambe ndeni mosomona bajeune fia lelo amipesi mingi na kolata amipesi mingi na bondumba amipesi mingi na maposa nzoto makanisi moko boya loyenge mazomosana ke aza mwasi esengeli abala esengeli batie na ndako libala efa kutana molongani na ye oyo esengeli akonza ye oyo esengeli ahonore ye. Mais comment tu seras honoré tant que tu demeures toujours na banzela oyo yo ozomona ke eza elengi me nzoka nde liboso ya nzambe eza nango ntina te eza pamba. Lelo babengo yaka tosala nzambe ya kokamwa na kati eglise omona moto bazopesa ke toyemba tosambela mais ozomona ma agissement moto on dirait c'est comme si Bazolo est concerné dans moi été. C'est comme si le roi est concerné dans moi été. C'est comme si le roi Bazolo Basokinini. Non, ce n'est pas ça. Bien-aimé dans le Seigneur, n'a soit invité, n'a soit interpellé papa, maman. N'a soit pas somme qu'on a comprendre. N'a soit pas somme qu'on a nous commitala la oyo zali. Bien-aimé, Zamba a besoin de yo. Zamba a posa na yo. Les lotes l'obité. Bien-aimé, Zamba n'a qu'à agir toujours. La Bible me dit, dans Luc chapitre 12, verset 15, puis il leur dit, gardez-vous avec soin de toute avarice, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, fut-il dans l'abondance. Bien-aimé, nous sommes vivre lelo, bozwino ozanango lelo, ni solo, mbongo, bilamba, mituka, yangote vous permettre au kotalolo. Yango te ko permettre yo mona bokonzi na likolo yango te nde ko sala ke osomba ozali place na lola oza motuya eza kozala na nzambe oza motuya eza kosimba nzambe oza motuya eza kolikia kokroire na moto babengi éternel Dieu tout-puissant. Bien aimé, comment expliquer un enfant de Dieu? Comment expliquer yo moto ndimela nzambe yo moto accepter Jésus-Christ comme sauveur na vie na yo mais ozoko kate ko sala oyo ezali ainsi dit l'Éternel. Tu n'arrives pas à faire ce que l'Éternel Dieu t'a dit. Tu n'arrives pas à faire ce que Dieu t'a recommandé. Bien aimé, tu t'es abandonné na biloko ya mokili. Omipesi na makambo ya mokili. Bien aimé, kanisa na ntango ozalaki moto ya pasi. Kanisa na lero ozako souffrir. Kanisa na lero bando nyokwama. Kanisa na lero obando la netoko. Kanisa na lero bandaki kolala netoko. Kanisa na lero bandaki kozala moto moko boya mida yo babenga ko Salomo bilambe tobo kama dofolo nde balero yo bando kota bajel nde balero bando sala baveye nde balero yo bando komi pesa na losambo elelo nzamba million États-Unis elelo nzamba pamboli yo lelo komi député lelo komi ministre lelo komi honorable komi wapi na domaine oyo zali obosani nzambe wana obikete ya yo esili ya yo ekoki mais nga ebisa yo esili te. Dieu est capable ya kokitisa pa tomboli ba oba mipesi na ye. Donc yo pa na yo nzambe posa ele malamu esengeli ozala kaka moto ozonyokwa ozala na pasi nde osaleli nzambe. Non nzambe aza nzambe ba pauvre te maza nzambe ya ba riche. Pourquoi na lobi nzambe ba riche? Tant que tu es pauvre, Éternel Dieu ne te voit pas que tu es pauvre. Il te voit déjà riche. Pourquoi? Parce qu'il veut seulement que tu puisses traverser le moment où tu as enseignement, pour que tu recevoir ozali ayo obungate operdre pété olenga lengate afin que tu aies nzela lelo nzamba pamboli yo obosani nzambe wana lelo nzamba pamboli yo obosani nzambo yo bando lalela baveye obosani nzambo bando keni bamangengenge obosani nzambo yo katela bapongi pona oyo ozwi lelo kasi Bible elobi mibatela na biloko yango tant que vie ya moto ezo dépendre te na biloko ya mokili. Vie ya moto to po kokota lola ezo dépendre te kaka kioza na biloko ya mokili, mais ça dépend d'être avec Dieu. Passeport à lola to visa à lola ezaka Yesu Masiya na bomoi na yo mbongo na yo bozwi na yo tout consort nyonso kozala nango
ils n'en auront rien liboso Nzambe. Ce qui est plus important, c'est d'avoir le Seigneur Jésus comme sauveur de ta vie. Bien-aimé, yo mwana Nzambe, yo mo Christo, et comme pour l'église, il faut bien benga yo na ba téléphone.